Popolipon, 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 popolipon. Bokota na bapalin, ba diaspora, bokota na bapalin, ba combattant, bokota na palin, ba congolais. Boza monde entier, na 5 continents, mokili mobimba, bo s'abonner na Congo Dialogue. Info ya sûr. Et kopesa masolo, dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana. Biso nyonso ba congolais toza na monde entier, to s'abonner na Congo Dialogue Info. Esika nini bakomona mwana mwasi oyo aye na idéologie Francine Ngembe. Bafana kwiti boya boyoka o. Bafana kwiti boya boyoka o. Bokotaka makambo boyebiata moto na makolo te. Balangwisa bino na bakisi bokoma bamalanda ngombe. Bokotelaka bandoki entre vous pe ya beaucoup de sorciers. Asuka na bino lifelo, ah lifelo. Asuka na bino lifelo, hey lifelo. Na lifelo kozala fana kwicha nani. Wana oko sambwe na lifelo kozala fanatika nani. Wana oko kodoka asuka na bino lifelo, hey lifelo. Bafana kwiti boya boyoka o. Bafana kwiti boya boyoka o. Bokotaka makambo boyebiata moto na makolo te. Balangwisa bino na bakisi bokoma bamalanda ngombe. Bokotelaka bandoki entre vous pe ya beaucoup de sorciers. Asuka na bino lifelo, ah lifelo. Asuka na bino moto bokozika na lifelo kozala fana kwicha nani. Wana oko sambwe na lifelo kozala fana kwicha nani. Wana oko doka bien-aimé dans le Seigneur libota na nzambe batu Yesu akufela bandeko ya biso. Bien-aimé nzambe ya pambola bino bisika na so bino bozwami au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé shalom. Quelle grâce, quelle joie immense. Quand tu as rempli du Saint-Esprit avec la colère sainte. Comme on a makamuzo selema na mokili. Yango nzamba lobaki racheter le temps car les jours sont mauvais. Bien-aimé tozwi vidéo moko ya ndeko moko bien-aimé akendaki na orchestre na bino ba orchestre mineno bobenga minene. Bien-aimé leader wana ebisi makambo ebele. Bien-aimé boko yoka. Yango tobi ba fana kwiti boya. Bino ba fana kwiti boya. Esi na yebisaki bino bozo bana na bino, bozo ba neveu na bino, bozo ba nièce na bino, bo pesa na ba mise na bino bolingaka bo fingela ka batu, mais bo pesa kate. Bolingaka bana batu, ba bomaka bana batu, bazo ba utilizaka ba étoile bana batu, ba bebisa ba chance bana batu. Ya on a lobaki entre bino pe ba fana kwiti. Il y a beaucoup de sorciers. Voilà. Bokote la kabango po boza bino na bino ba sorcier, bozo kande bo bomaka nde ba innocent, ba païen, bo bela tako bela. Kanda ya nzambe ko kitela bino ba fana kwiti. Botene botim na ba réseaux sociaux. Ka ko finga bato ba revendiquer ba droit na bango. Ko finga bato ba zomona mabe na kata ba musicien. Bino ndo finga ka bango. Entre vous il y a des sorciers. Boza ba ndoki bino na ba musicien wana. Bien aimé dans les seigneurs. Botela ba photo ba musicien o. Yonde ko mwasi soko bimana mutu moko awa. Yeba vino za ko beba luke longi nzambe. Yope mwana mobali. Sopo po ba bima pe na bana mibali. Soko bimana mutu moko awa. Yeba ke vino za ko beba. Bien aimé dans les seigneurs. Beaucoup mona ndeko moko. Bien aimé alobi makambo. Alobi boy. Na ba orchestre wana il faut contribuer. Il faut contribuer na succès à orchestre. Po yemoko leader akomema bakisi yemoko te. Yango ba utilizaka pe ba jeune wana. Ba utilizaka ba étoile na bango. Alobi te akomaki na orchestre wana. Leader eseke abanda ko bimana ye. Akoma mwasi na ye. Ye mwana mobali, ye mwana mobali. Alobi ba leader mingi bomona kabaza banganga na ye bisaka bino. Ba leader nyonso yo banganga na banganga. Bango moko ba pesa ka bakisi. Bango yo moko fula yo. Ah na peso ngengi. Voilà. Donc jeune wa lobi yango. Bien aimé ba leader seka bando bimana ye. Yango mona ka ba leader belo. Ba musicien ba fana na bandaku na bango. Ente la fana na ndaku nanga. Ente la fana na ndaku nanga. Avandela ki nini? Falaki ba fula ye. Bien aimé oko yoka makambo somo. L'idée est qui est bien aimé avant de bimana basi belé. Avant de bimana basi belé bien aimé dans le Seigneur après ça qui poudre moko mia magie. Pombate po basi balandaka ye. Bien aimé avant de bimana basi. Basi on attend zo bimana bango azo tika bango semence ya mabe.
bino baso bimana ba musicien yango mingi pe majorité ba ko finga biso et si ba tikela yo mpoka alléluia bien aimé okoyoka makambo geno mo alobi fala ko bimana basi wana tikela ka bango so bimana yo bien aimé soka tiki semas ne kati na yo mobali nyonso ko bimana mwasi wana bien aimé vina ye baby bien aimé na milieu wana bandoki mibali mingi bomona ka wana bazana bango bandoki bien aimé baza bato mokili ote basi pe mingi bayaka wana na ba milieu musique wana bazaka bato mokili ote bien aimé soko bimina ye abendi nyonso na vina yo bien aimé eloko ba mission o balukaka kuizwa ka be étoile ya bato bato ba osala ba test bien aimé soka tali amono sa na étoile akoluka kaka zo étoile na yo akokosa kosa pa bende étoile yango bako kabelo bilamba soka zone orchestre akoluka bimana yo pa bende étoile bien aimé dans les seigneurs bino ba fana kwiti na biboya bo vanda wana boyoka boyoka bato bino bokotelaka soko za innocent yo fana kwiti lunga koza so fana kwiti te tika bandoki ba soutenir bandoki lokola bango les sika na bonza na lifelo bien aimé avant to sambela avant même to pasola makomi to yoka non genomo yo bien aimé dans le Seigneur okoyoka somo bien aimé même na ba faux serviteur de Dieu bazana kata makambo yo yango na tiba photo na bango bien aimé bazala ensemble na ba musicien oyo bien aimé otano garçon yo après to zonga au nom de Jésus-Christ. Alors nakendaki kosala test na orchestre moko ya munene ya mboka oyo alors ezaki na ba condition o bayebaki na kopesa nga yango wana nakokaki yango te. Très bien to makambo ba proposer ki surtout to vana no wana mo muke makambo ni yango omona ki kuna nini basenga ki yo sala tango kendaki test to avoir kokota na orchestre wana ba condition ko zanini oyo ba pesa ki yo tango na koti na kati ya orchestre kosala test kaka ndenge ezalaka tango na sali test nanga na récit et puis leader après répétition nde abengaki nga abisinga ke na mondo za vraiment na talent makasi oza na talent makasi donc alors musique ebeta makapamba te nga tango na longwaki pa na biso na yebika ke non musique ezala koza na voix na yo boye na bozo yemba mais alobi nanga musique ebeta makapamba te normalement po yeba na mukili po sala succès po o cartonner alexinga exemple ya bato baleke pa na ye abisinga alobi normalement ndenge oza wana condition on a zopé ça yo peut être au réussir au yebana au impacté ezali que il faut okoma mwasi nanga donc na bana kozwa yo oui okoma mwasi na ye ça veut dire que azwaka yo azwaka nga na donc na sima voilà alors azwaka nga na sima alors condition wana na mona kiango ezalaki makasi vraiment ezalaki makasi. Alors, alobi nanga nazope sa yo deuxième chance. Po nazo sepela na talent oza nango, naza vraiment na besoin que non oyebana. Lokwa baninga ba yebana, naza na besoin o rater opportunité tabisinga o ezali orchestre ya monene soko rater awa, oza na place mon côté o kokisusu ko yebana. Alors, a proposer ngai deuxième proposition alobi nanga ndenge ezali wana, il faut coucher au moins na 50 filles. Il faut coucher na 50 filles. Alors na 50 filles on coucher na bango. Okotika semence na yo na kati na bango. Tango okotika semence na kati na bango, tango bango pe bakobanda kobimana ba mibali mususu. Alors na kobimana mibali mususu wana ba chance ya mibali wana bakobanda ko récupérer tango bazozongela yo ozozo ba chance wana yango nde komatisa yo. Ah bon? Alors ye moko leader azanganga. Ye moko leader ye moko azopesa ye moko azopesa makaba tango azo abinanga ke non na banda kobimana na sima ye moko abiso na bimino na sima do mbala moko esili. Ye moko azaki ye moko nganga. Et normalement apesa nga poudre abisinga ke non soko pakolika poudre oyo même moi si alibala même moi si ndenge nini o nyonso yo kolobela ye akoyo komona omoni étoile monde amuli ba étoile tema c'est bien ko liboso be ka na sepel na étoile na yo alors nazako mona ke non azaki na besoin assez la étoile nanga wana pona ma musique na ye orchestre na ye e matalité ngai na monde musique na ye makambo belé ibali mususu baza ba mibali no mate baza batu bakufa. Tika boy. Oui. Baye penza. Baye makasi. Baye. Baza donc, akopesa yo mbongo, akomelisa yo, akosombelo téléphone. Parce que lelo po na kabelo ko bomama na mwasi. Surtout iPhone. iPhone kabelo, ko bomama na mwasi. Mais, akosombela yo, iPhone ta mususu na ebite soki ya mbongo boni, soki ya 1000, soki ya 500, kabelo ya $100, soki ya combien akopesa yo. Mais, oyo ya kozwa na kati na yo. Eza kosakana te yango ozomona ba musicien ozomona bato na bazwe bato bazana azana succès akitaka te. Pourquoi? Parce que bana basi na monde spirituel baza bato ba botolaka ba chance et puis baza bato ba utiliser ka makasi. Très bien.
Bien-aimé, dans mon lit, bon de la mbote, to passe la makomi, au nom de Jésus-Christ, éternel Dieu des armées, papa, merci. Dengo zo telemisa biso, papa, to le musabano yayo, papa, mokile se bébé, molile koti na mboka nzam, bato ama seke si ba telemi, bana na bango ba telemi nzam, baza ko détruire ba innocent, baza ko détruire ba ignorant, et ango zo tinda biso, papa, pona bano yayo, bato yeso kufela, baoka son de la trompette, baka wana na batu ya mabe, pena makambo ya mabe po ete babekisa milimo na bango papa natiki message na maboko na nzambe yaka koteya bano ya yo papa confondre bato nyonso batelemelaka biso tongo midi pe pourquoi que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ nous avons ainsi prié et nous disons amen. Bien aimé Hosanna dressa bien awa pembe na pembe vérité de veri révélation de reva uniquement pona bato yeso akufela beleme soki yeso akufela yo te okoma pe fana kwiti bakuyiba étoile bakuyiba libala na yo bakuyiba mabota na yo bakuyiba bozwi na yo mingi bakomaka bibota bayiba yo libala na milo landaka bato landaka mingi bayiba bango bozwi beleme otikalaka pile petit atokoma mukolo me babengaka petit pokoma mozangi okoma mama moko mama zéro mukolo mena banganda kaka nana yiba étoile. Bien-aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, Hosanna adresse bien, Hosanna bala ba Yesu. Bien-aimé, simplement c'est quoi? C'est le Père céleste, le créateur de toutes choses, le seul, l'unique, le vrai Dieu, Jésus-Christ de Nazareth, le Dieu fait homme. Il a envoyé ton frère. On a fungolo bongo, aux assous bébé spirituel, il était bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé, voilà. Epesi passe epesi mawa oyoki genome makambo lobi lelo komi mwana nzambe bien aimé dans le Seigneur makambo likake bele soko bimana un de batuyo luke longi nzambe biso to bangaka bangote to bangaka makofite to bangaka bolokote po toza ya nzambe il faut to lobaka vérité po to libérer bana nzambe o bakangami na maboko ya satana botala batu baselaka satana mission na bango ba bebisa ba vina bino ba yiba bino ba étoile bien-aimé pour bazo ba succès pour bazo ba mbongo ce sont des fainéants balingi misalate balingi kaka raccourci yongo ba koya na piège à diable ba koma kolela bien-aimé bato yo bien-aimé eza bato mo bazalaka heureux bazalaka triste balelaka na butu ton bazalaka bango moko yongo kuta bango na ba kwiti na ba diamba na ba whisky na ba basi pa bate po longola kaka eloko ezango na mutu bien-aimé yom to kotelaka ba musicien yom to ko finga bato na pona ba musicien olingi bato ba revendiquer ba droit na bangote yoka verset na zotangelo bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé tous dans 1 Timothée chapitre 5 verset 22 participation ya péché bien-aimé ekomemo na enfer. Bien-aimé je vais prendre mes lunettes pour être na tang malam. D'abord je vais essuyer mes lunettes pour na tang malamu. Bien-aimé soki na tangi mabe soko kufi na masumu no keli felo frère je fatanga verset ma bien-aimé je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien-aimé, nous sommes dans 1 Timothée, chapitre 5, verset 22. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ. N'impose les mains à personne. Yango moni ba faux serviteur de Dieu. Mi balé bazana. Mais baza est belé bien-aimé dans le Seigneur. N'impose les mains à personne avec précipitation. Yoka. Et ne participez pas au péché d'autrui. Et ne participez pas au péché d'autrui. Bino batu bozo finga bat. Pamba te bino bokote la kaba musicien. Bozo na besoin misa yemba. Bozo na besoin misa bina. Bozo na besoin yobina. Pour vino kako bina. Bien aimé dans le Seigneur. Ne participez pas au péché d'autrui. Tika batu ba ganga. Tika batu ba yoka son de la trompette. Batu ba kabwana batu mabe. Pour te ba bik se milimo na bango. Mais yozo ko finga batu bazo revendiquer ba droit na bango. Pamba te olingi batu ka ba kufa. Olingi batu ba kota na misala mabia ba musicien ozo participer na péché na bango tango bako kendeli filo yo poko kendeli filo elongo moko na bango pamba te influence ki batu ba landa bango tozo konde verset n'impose les mains à personne avec précipitation et ne participe pas au péché d'autrui. Toi-même conserve-toi pur. Toi-même conserve-toi pur. Bien-aimé yeba komi batela. Toi-même conserve-toi pur.
yeba komi batela kabwana na batu ya mabe kabwana na batu ya misala mabe pesa pe baninga conseil malamu bien-aimé bakabwana na batu ya mabe pe na makambo ya mabe po ete babikisa milimo na bango tika kosalela interino ya kuzoba interino ka kobina interino ka kolangwa interino ka kikobo yango lingi batu pe balandaka batu wana po ete babebisa bavi na bango alors yo oza wana pour kosala ba publicité yeba ke péché na ye bien-aimé mbanu na ye punition na ya kozwa pa nzambe yo mpo kozwa punition ndenge moko pamba te boza na misala ndenge moko bien-aimé bolamuka bomoni makambo jeno mo alobi leader moko na kati abatoyo bien-aimé na le Seigneur na yesaki bino bango nyonso bazalaka banganga bango nyonso babimaka na bamusicien na bango bien-aimé afulie voilà bango nyonso bien-aimé baza na batemple na bandako na bango bien-aimé babebisa bavi ya bato ebele ndeko na ngai yango tozwa koyebisa bino bolamuka bokabwana na bato yo kabwana va koma trop tard kabwana va babebisa vi na yo yo mto landaka ba musicien mukolo bako senga ye yo akopesa yo akoza na mawate po soki aboyi ye moko soit liboma soit ye moko paki alors bato bazana na ba musicien boye ba yango ba mission na baselaka déjà ba étoile na bino musicien jamais kozana mutu sans aye ba étoile na yete jamais mutu nyonso ozaka na musicien yeba ke déjà asalela étoile na yo ba politicien pe mingi basimba bakisi yo ba bongsela mboka te balanaka makambo diable saka bango do akotio jamais pembeni na ye soko zalaka na ye yeba selaka étoile na yo jamais akotio pembeni na ye sans asalela étoile na yo sopo c'est infiltrer un jour tam soko bomaye donc il faut agir yo bien-aimé dans le Seigneur na ba faux pasteur na bato bazalaka na bango bien-aimé dans le Seigneur majorité bazaba ndokiluko la bango ye moko ko initier yo bien-aimé dans le Seigneur réveille-toi toi qui dors encore l'amuka bien-aimé kabwana na batu ya mabe kabwana na batu ya mabe bikisa mulimu na yo racheter les temps car les jours sont mauvais mukolo yeso akuya ngano to hibani to hibite bien-aimé dans le Seigneur ala ya zala prêt ko kende longo moko na yeso mukolo koya mukolo pe liwe ko ata ndenge bolobaka yeso so mela koya bien-aimé dans le Seigneur mais liwa pe la kakate ce que comme le lelo ce comme le lobby est-ce que kuta na nzambe to kene mama na lifelo bien-aimé réveille-toi toi qui dors encore bien-aimé yango na so tielo débloqué bien-aimé tamso ba bloquer le monde na vie na yo na banzembo yoka ya ba mission afi bimeke na no ténèbres banzembo nini yo yoka ba concerne yo kota est-ce que bimana musicien ba musicien oyo bien-aimé ezaba na ba petit na bango bazo reni mikolo be si ba initier pe bango bien-aimé lamuka kabona na bato yo ngai na zaki na monde ya musique oyo bangaki pe ba baby sa vie na ngai mais nzamba salanga grâce na lungwa na maboko ya bana na satana oyo yango na zo epsa yo réveille toi qui dors encore bien-aimé kabwana na bato yo kabwana na musique na bango bikisa molimo na yo bikisa pe molimo ya bana na yo bien-aimé yo kono débloquer so ba bloquer le monde na vie na yo kono débloquer on a au nom de Jésus-Christ. Nzambe na ngai na kosuka wapi nzambe na ngai talata ngai mwana na yo vi na ngai nyonso bloqué libala na ngai nyonso bloqué makambo na ngai nyonso bloqué papa na kosuka wapi bwakata liso na ngambu na ngai Toko débloqué nyonso bakangaki Toko débloqué nyonso bakangaki Allez débloqué Musika na Yesu mawango akuluke vi na yo bana satana bazebele biso na bango babundisa biso oh yo allez débloqué Oliaka nani deko nanga otambulaka na nani salama ele moto betelaka ba projet tango mosusu ende doki ya bina yo oh yo deko débloqué musika mokili oyo kaka maloba na bango ezalaka kote mingi babloka bafina bango mpona misika mokili bayo kaka allez débloqué oh yo mon Dieu délivre-moi de la main des méchants de la main des pervers et des oppresseurs Psaume 71 4 ah là là quelle grâce Satana tinda kabana na yeba mema message mabeko akanga bana nzambe Salama yele kotika koyoka
te visite. Au nom de Jésus-Christ. Amen. L'amour. Oye na société belé boyokana eza te tokóma na bafoye ndenge moko papa na mama dialogue eza te ekóma lobi mwana abimi faser akimi ndako mwana akomi na balabala mwana komolala na wenze mpo nini dialogue eza te na bafoye omoni lelo mindele basanganaki basali ero mbongo ekomi makasi mpo na dialogue nde esali dollar lelo esala makasi dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso dans tout ça dialogue eza unitaire tchachikicha Congo dialogue tosaboni biso nyonso na Congo dialogue sur YouTube.